Mon condi a se qui to se pela, to embela ye, alléluia, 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 alléluia. Maria Madeleine Kendeki, Kota la Lili Talia Mokondi. Alléluia, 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 alléluia. Ekomakie o lilita, akutilisi lilifungwami. Alléluia, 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 alléluia. Akamwina somo pamituni, mokondia keiwa pibandekoni. Alléluia, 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 alléluia. Tous ngani awa onkombo ya tata pe ya mwana pe ya ilimo santo. Mokonzi azana bino bandeko tosangani awa ondako nzambe lokola bato ba Israel basanganaka ngomba esanto tozali oboso bwa mwinda moyito koki kolembetelete tobelebe na ilikia enene epaya mokonzi oyo akopesa na biso bolamu alimbisa biso pe akabela biso makabo maye bandeko tozali awa biso na biso ba Kristo bisika bozali na bandako bandeko basusu batiki biso bakomi omboka nkolo nzambe tosambela motema moko na bango mpe na basantu baso libonzali elisantu lisangisa biso olibota lioko Santo Maria yo mobote wa nzambe Zala losambo la biso. Zala pe na ba ebanso ba kobozala libozala ya biso lelo. Santo Michel. Mobateli wa paroisse ya biso. Tala losambo la biso. Zala pe na ba ebanso ba kobozala libozala ya biso lelo. Ba santo ba likolo. Bino bato bokomono nzambe. Zalani losambo la biso. Zalani pe na ba ebanso ba kobozala libozala ya misala lelo. Nampe bino bankoko ba biso. Bino ba ebosalelaki nzambe na motema molamu. Talani losambo la biso. Zalani pe na ba ebanso ba kobozala libozala ya misala lelo. Bandeko na esengo monene. Bisika tozali tokumisa nzambe wa biso na loyembo la nkembo Kembo na nzambe olikolo osebo boto na bato bansan kembo na nzambe olikolo osebo boto na bato bansan toko kumisa yo tata toko yembela yo tata toko gumba mela yo e kembo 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 na nzambe olikolo osebo boto na bato bansan
Toko kembela yo tata, toko tondo yo tata, toko kembo ya yo enene, kembo kembo, kembo nanzambe o likolo. Ose boboto na bato banson, mokondi nzambe seyo, na likolo kumu seyo, tata waboka si banson, kembo kembo, kembo nanzambe o likolo. Ose boboto na bato banson, mokondi Yesu Christu, mwana se moko waye, kembo kembo, kembo nanzambe o likolo. Ose boboto na bato banson, mokondi nzambe, mwapata ya nzambe, yundi mwana watata e kembo kembo, kembo nanzambe o likolo. Ose boboto na bato banson, yo moto kolongola, masumu mabato, oyo kila biso mawa, kembo kembo, kembo nanzambe o likolo. Ose boboto na bato banson, yo moto kolongola, masumu mabato, ondi malo sambola biso, kembo kembo, kembo nanzambe o likolo. Ose boboto na bato banson, ozali na kembo ya nzambe tata, oyokela biso mawa, kembo kembo, kembo na nzambe o likolo. Ose boboto na bato banson. Mokonzi azala bino, azala pena yo. To sambela enzambe tangolu awa to sepeli lisusu yenga enene ya pasika olendi sibo ya mbibwa bato ba ekolo ya yo opetoli biso na mai mabatisimo elimo santo akomisi biso bana ba yo mpe Kristu asikoli biso na makila maye osalisa biso mpoto yeba bonene bwa makabo mayi toko bondela bongo nkombo ya Yesu Kristo la meme mokonzi wa biso obileko biso seko sikawa na limemia tolanda liloba lya nzambe. Litangi lya yambo. Liloba lya nzambe lokola likomami obuku ya bikela bya bapostolo. Bakristu bayambo bazalaki na molende obolandi Mateya mabapostolo. Bazalaki kosangana, kobuka mapa pe kosambela elongo. Somo ekangi mitema mya bato bonson, zambi bapostolo bazalaki kosala makamwisi mingi. Pe kolakisa bilembo ebele. Bae bonson bakomi na boyambi, bazalaki kosangana pe kotia biloko bya bango esika yoko. Bazalaki koteke lopango na biloko bya bango, pe kokabolela moko moko mosolo. Engebene na bokeleli bwaye. Mokolo na mokolo se mutema moko, bazalaki koyingela otempelo pe kobuka mapa na ondako ya bango. Bongo, bazalaki kolia na esengo pe na motema bosawa. Bazalaki kokumisa nzambe pe bato banson bazalaki kondima bango. Mikolo minson, mokonzi azalaki kobakisa olisanga lya bango bato basusu. Bae babiange mi pote babika. Bandeko, liloba lya nzambe wana. Alleluia.
ekoloba Israel e baloba. Bolingi boye bolingi boaseko. Bato bali botalia ron baloba. Bolingi boye bolingi boaseko. Batindisa kinga pote babo manga. Kasi mokonzi ayeko salisanga. Buka si penze mbuyanga senza mbe. Ye penza zalimo bikisi wanga. Obie mabase mbaba gangi nasai. Lobo kola nzambe lo salima mbi manene. Libanga liye batongi nandako babo ya ki. Likomi libanga liya seli andako mobimba. Tala mosala nzambe ya salaki. Tomo ni miango na miso peto kamwi. Zambe ya keli mokolo mwalelo. Poto sepela peto yoka esengo. Alleluia. Alleluia. Tangi lia ibale, mukanda moyambo mwa Santo Petro. Kembo na Nzambe, tata wa mokonzi wa biso Yesu Kristu. Po yangolu ya ye nene, apesi biso bo moyi bwa sika, poto tia elikia se na ye. Awa asekwisi Yesu Kristu obawa, abombeli biso lisango likoki kobeba te. Lizali pe na mbeba te, tombi ndo pete. Abombeli bino liango likolo, zambi nanguya ya ye, akobate la kabino oboyambi kino mokolo bokozwa libiki. Liye likomono no osuka ya molongo. Tina yango bokoyoka esengo enene. Ata bosengeli na ino koyoka pasi mwatango na minyoko ndenge na ndenge. Bakopeto laka wolo na moto. Nzoka nde wolo ezali eloko pamba. Boyambi babino boleki wolo na motuya. Bongo, ebongite bameka motuya mwa boyambi babino. Mana monso makopesa nzambe lokumu na nkembo omokolo Yesu Kristu akoya. Bolingi Kristu ata bomoni ete. Bolingi Kristu ata bomoni ete. Bozali koyamba ye ata bomoni ye na ino te te sikawa. Bozali koyoka esengo ya kolobate eye Eye ebongo libino, zambi libiki liye, bozali kotia mitema, bokozwa liango. Bandeko, giloba lia nzambe wana. Alléluia, alléluia. Thomas ayambi zambi amoni mokonzi. Esengo na oyo ayambi ata amonite
Alléluia. Mokonzi azanabino. Sangwelamu lokola Santo Yohane a commis. Nsima ya liwali ya Yesu mokolo nsima ya sabato na mpokwa baiko liba Yesu basangani esika yoko bizibeli biandako bikangemi zambi bazalaki kobanga bayuda Yesu aye atelemi onte ya bango alobi boboto na bino elobi ebongo alakisi bango maboko na mupanzi awa bamoni mokonzi baekoli basepeli mingi alobi na bango lisusu boboto na bino lokola tata atindaki ngai ngai mpe natindi bino nsima ya maloba maye apemeli bango mpema mpe alobi bokula elimo santo masumu mabato bino bokolimbisa makolimbama masumu mabaye bino bokolimbisa te makotikala na bango kasi Toma moko wa bazomi na mabale oyo bakobengaka lipasa azalaki na bango te ntango Yesu ayaki bayekoli basusu balobi na ye tomonoki mokonzi kasi ye alobi soko na moni bilembo bya sete o maboko mayete soko na ti mosapi ompota ya setete mpe soko na ti loboko mopanzi mwayete na koyamba te nsima ya mikolo mwambi bayekoli basangani lisusu ndako mpe Toma azalaki na bango bizibeli bikangemi Yesu aye atelemi onte ya bango alobi boboto na bino na nsima alobi na Toma tia mosapi mwayo awa mpe tala maboko mangai tanda loboko mpe tia lango omopanzi mwangai tika kobete ntembe kasi yamba se boyambi Toma azongiseli ye mokonzi wangai mpe nzambe wangai Yesu alobi na ye oyambi zambi omoni ngai kasi esengo na bato bakoyamba ata bamoni te Yesu asali na ino makamu isi masusu mingi omiso mabayekoli makomami obuku eyete kasi maye makomami awa mpote boyamba te Yesu azali Kristo mwana wa Nzambe mpe mpote bozwa bomoyo nkombo ya ye mpo ya boyambi poya boyambi bona lokumona yo Kristo bandeko bana banzambe bisika bozali boboto boboto na kozongela koloba lokola Yesu Kristo yeme boboto na bino na lomingo la lelo liloba ya Nzambe lizali koyebisa biso boni boni ba apostolo bazalaki kobanga makasi ba Yuda mpe kobeta ntembe nsima ya maye Yesu asalaki abandaki komilakisa epai na bango mpe koloba na bango ete boboto na bino ezali lolenge ya kolakisa na baposolo mpe na bayekoli bayete Yesu atikaka bato bayete bazala bana bitike ntina ya komimonisa onte ya bango mpo ya mpe kotombela bango boboto
ezali oyo. Boboto bwa Kristo ezali na bantina misato. Ntina ya liboso ezali kotondisa esengo na mitema mia ba apostolo na ba yekoli ba ye. Bambala iso tango Yezu abandaki komimonisa epa ya ba apostolo ba ye, abandaki koloba mbala ya liboso, liloba ya liboso ezalaki boboto na bino. Pona koloba te, bozala na esengo mpamba te, nazali na bino, na tiki bino te, na bosani bino te, na koki pe ko bosana bino ata mokolo moko te. Nazali na kati na bino, onte ya bino, pe boyeba te, nazali nzambe oyo atondi na ngolu pe na nguya. Yali boso yango wana, ntina ya koloba boboto, kotondisa etsengo na mitema mia baposolo mpe na mitema mia bandeko. Ntina ya mibale ya koloba boboto ezali lolenge ya kokolisa mpe kolendisa boyambi bwa baposolo na bayekoli mpe kolongola ezaleli ya kobete ntembe na nguya mpe na ngolu ya Yezu Kristo. Lokola toyoki lolenge ya Toma. Toma oyo abeteki ntembe, abi Yezu aye awa na ndimi te. Toma ezali kombo oyo ba toyoki na matangi elingi koloba te azali lipasa. Lipasa azali mutu oyo azali na moninga double. Et quand on est double, ça signifie qu'on a deux faces. Lipasa elingi koloba deux faces. Et na nzela oyo elingi koloba te ezali mutu oyo akoki kozala oui et non à la fois. To non et oui à la fois. Alors to sengeli kota la boni boni Yesu Kristo azali na posa te oyo ezali double, oyo ezali lipasa elongola moko oyo ya mabe pote ezonga na nzela ya bomoko. Etikala kaka oui iyo na yambi ya ngonde ntina ya boboto oyo Yesu Kristo alobaki na nzela ya mibale tango amoni Toma koloba boboto eli koloba te Toma kolisa boyambi bwa yo pe lendisa boyambi bwa yo yebate ngai nazali nzambe longola elongi ya kobete ntembe to ezalili ya kobete ntembe. Ntina ya misato ya boboto bwa Yesu Kristo ezali lolenge ya kotondisa bayekoli baye na nguya ya elimo santo mpote bakoka kozala banzeneneke batemwa ba boboto bwa Kristo onte ya baninga onte ya bandeko basusu. Ezali mpona Yesu Kristo lolenge ya kotinda bato baye epai ya baye bazali na ino na mabunga na molili baye bayebi na ino nzambe te. Lolenge ya misato ya ko comprendre boboto bwa Yesu Kristo ezali motinda etinda azali kotinda biso bokende epai ya bandeko. Yango tolobaka na suka ya misa bokende na boboto ezali lolenge mpona Yesu Kristo ya kotinda bayekoli baye, ya kotinda biso, ya kotinda moko moko wa biso te tokende bisika tozali kokende tomeme Yesu Kristo epai ya bandeko ba biso, totia kimia epai ya bandeko ba biso,
tolo na bambuma manso makoiko pesa bandeko babiso kimia esengo manso makoiko pesa bango esengo manso makoiko lendisa boyambi bwa bandeko babiso manso makoi kokolisa boyambi bwa bandeko babiso manso makoiko salate bandeko babiso ba stika ezaleli ya kobete ntembe ya ngoto lobaka bokende na boboto bwa Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo atindi biso tokende bisika tozali kokende to sunga bandeko bazala na kimia bazala na esengo mpe bakolisa boyambi bwa bango mpo na kokokisa mokano mwa Nzambe na bomoi bwa bango ba Kristo bayambo bakangamaka na makambo minei makambo nini toyoki yango molende obolandi Mateya mabapostolo molende obosangani pe kosangisa biloko bya bango pe kokabola biloko bya bango molende obobuki mampa molende olosambo la lisanga na kati ya bandaku to na kati ya tempelo bisika bakoiko sangana bazaki na molende na makambo mas man minei mana pona biso ntina ya makambo minei wana oyo totangi na litangeli ya yambo ezali nini lelo ezali pona ko lakisate mposa ya Yesu Kristo na nzela ya bandeko babiso ba Kristo ba yambo ezalite alingi totiabo moko bwa solo sima ya kopesa na boboto bwa Kristo tosengeli kotiabo moko mpote bo moko bona bokoka kokola bisika tozali tosengeli banso elongo to zala na molende ya kolanda Mateya mabapostolo oyo eko lakisa biso nini tosengeli kosala nini tosengeli kosala te nini tosengeli kotika pote tokoka ko mono nzela ya solo solo oyo eko kamba biso o likolo molende obosangani kino bokaboli biloko tosangisa biloko bya biso lokola toyebi te biso banso tozali bana ya tata moko toko sala makasi ya kolongola makamo matali kokangama na biloko bya ngai bongai oyo ya ngai na kangami na yango tolongola yango pamba te Yesu Kristo azali kupesa biso mwinda Mateya mabapostolo ezali mpona biso mwinda moye mokolakisa biso nini ya kosala nini tosengeli kosala pote mokolo mwasuka tokoka kosepela elongo na Yesu Kristo bisika azali molende obobuki mampa ukaristia merci Nzambe mpona oyo ozali kosala na kati na biso mpe lokola tosengi toyebisi topesi yo merci tokosenga te ozongisa bomoko na kati na biso bisika tozali bomoko na kati ya motema mwa ngai bomoko na kati ya libota ya ngai bomoko na kati ya lisanga na kati ya omoneri na kati ya komisyon pote na zala temoin ya oyo yo olingi pona biso bana bayo molende olosambo la lisanga na mabota bisika tozali soki tolingi te bomoko bona bokoka kozala effectif ya solo solo bomoko bozala bwa solo tosengeli kofandaka kolia esika moko kosolola pe tozwaka ngonga ya kosolola na kati ya libota tosolola mpe tosambela elongo tozwa ngonga ya kosala makambo ensemble lisanga soki tosali yango mutu na mutu azala na horaire ya makambo ya kosala na kati ya libota oyo esengeli kozala
pona biso banso na kati ya libota. Soki to sali yango, tokolona mbuma ya malamu na kati ya mitema mia moko moko ya baye bavandi na kati ya libota. Pe bomoko bokokola bisika bato bakokende bakola kisate solo solo bazali bana banzambe. Lokola toyoki na litangi ya yambo. Maye bazalaki kosala ba Kristo ba yambo. Yango nde ezalaki témoignage pona bato mosusu. Yango nde ebandaki kosunga bango pe kopesa bango esengo ya kolanda Yesu Kristo. Biso lelo na bino nde tozali ba Kristo ba mokolo mwalelo, ba yekoli ba mokolo mwalelo, ba posolo ba mokolo mwalelo. Bikela nini tozali kosala pote topesa elengi na bandeko ba biso ba ebayebi na yino nzambe te ke ba oyo bazali kolanda Yesu Kristo. Makambo bazali kosala lokola ezali makambo ezali kopesa esengo elengi. Tikate tolanda bango pamba te tomoni ke kuna soki ngai na landi ndakisa ya bandeko wana ndi na kozala na esengo boboto bomoko. Soki tosali yango te ekozala pasi. Yesu azali kotinda biso, atindi biso te tokende bisika tozali na kati ya mabota ekobanda kuna na kati ya mabota. Lakisa teya bana, teya papa, teya mama bomoko. Tolia bilembo ya bomoko ezali kolia elongo, kosangisa biloko bya biso, kolanda mateya mabapostolo esika moko. Na banaki kosolola lobi na ndeko moko azali na France. Ndeko wana ayebisi ngai nalingi nasambela na libota. Na se ya motema na milobelaki en tout cas ezali nano na bandeko bazo sala effort atako telefone ezali, atako ba tablette ezali, atako ba ordinateur ezali, kasi alobaki to uti kolia elongo to lingi to sambela ongo avant que mutu na mutu asala oyo ya ye. Ezali ndakisa ya malamu na mona kite ya solo. Bato wana ba sambelaka ba yebi nzambe bazali kolanda lokolo ya ba Kristo ba yambo. Lelo ezali yo na ngai, nini tokoki kosala pote boboto bwa Kristo bozala mpona biso message ya motuya epai ya bandeko? Nini tokoki kosala pote ndakisa ya ba Kristo ba yambo ezala message ya motuya mpo ya biso epai ya baninga ba biso? Boboto bomoko wana nde makambo ya ntina mpenza mpona mokolo mwalelo. Totika kobete ntembe pamba te ezali na ntina te. Kasi nini ezali kobetisa biso ntembe? Nini ezali kosala ke biso ba Kristo tozala double, tozala lokola Toma na ngambo oyo tosambelaka? Tozali kolakisa te, tozali bana ba Nzambe. Sima ya kosambela, makambo tokosala eza lolenge ezali kolanda mateya ma Yesu Kristo te, mateya ma baposolo te. Ezali mosika. On sent un écart entre notre prière, notre foi et nos actes. Il y a un gap, un vide. There is a gap between our faith and our behavior. Nini wana, gap wana, ekar wana, yangonde lelo. Na koyo kantina ya boboto bwa Yesu Kristo, mpenda kisa ya ba Kristo ba yambo, ekar wana yangonde tosengeli kozipa, kokunda, kolongola. Bande kubangai bana banzambe, tozali ba mile kinzela mokili moye mozali mo abisote
tokotika laka se kote lelo ezali lelo to bongisa oyo to sengeli ko bongisa pote lobi lobi tokoka komono elongi ya Nzambe bakanda ba regret ba makambo ndenge na ndenge ko banga pona likambo songolo to pakala nyonso wana ezali na ntina te soki Yesu Kristo azali solo na kati na biso pamba te Yesu Kristo oyo ayebisaki na apostolo lobi boboto na bino yende pe lelo azali koyebisa biso boboto na yo boboto na ngai boboto na bino boboto na bino lokola toyoki ezali lolenge ya kotondisa esengo soki ozali na basusi esengo ekozala te soki ozali na bakanda esengo ekozala te kasi na Yesu Kristo nde kozongisa esengo pamba te okolimbisa ekokolisa pe ekolendisa boyambi bwa yo ekotondisa yo na nguya ya elimo santo mpote okende kozala temoin ya Yesu Kristo epai ya baninga bayebayebi na ino Nzambe te to bayebazali na ino kobete ntembe tika te moko moko wa biso akoka kozwa ata liloba lyoko ata likambo moko na maye touti koloba pote akoka kotala nini asengeli kosala pote alanda lokolo ya bakristu bayambo na bapostolo na kolanda oyo Yesu Kristo alingi kosala pona biso Nzambe oyo azali Nzambe akoba kosala te bisika tozali na mabota ba biso kimia ezala esengo ezala bobangi esila bomoko ezala petango tokozonga na omoneri mpona kosangana lisusu na ba komisyon tona kati ya omoneri bomoko bwa solo solo bozonga tomeme yango kobanda na bandako na biso kino na ba komisyon ti na omoneri pe bisika biso tokokende oyo azali na matoya koyoka ayoka. Bandeko sikawa tosakola boyambi bwa biso nayambi nayambi nzambi tata bokasi bonso mozalisi wa likolo na se nayambi Yesu Kristo mwana se moko wa ye mokonzi wa biso akomi moto na nguya ya elimo santo abotami na ngondo Maria ayoki bolozi oyo eleko ya Ponsio Pilato bamobaki okuruse awe akundami akiti olinde aseki mokolo mwa misato abuti o likolo azali kuna loboko na mobali na Nzambe Tata wa bokasi bonso ndaye lisusu kokata likambo ya bato banso baye bazali na bomoi na baye bawa nayambi elimo santo nayambi eklesia ya santo katoliko lisangali ya basantu bolimbisi masumu sekwa ya bato bomoi bwa lobiko amen
Bandeko tozali basumuki maloba manzambe mafungoli biso miso toyoki mpe toyebi manso kasi tolandaki mango malamu te bongo tosenge nzambe apesa biso nguya tobongisa ezalela ya biso. Mokonzi nzambe wa biso lokola sozo ekangemi na lomposo la moto mpe ekomele makilama ye se bongo lisumu likoteli biso mpe libebisi bomoi bwa biso nani akobikisa biso bobele mwana wa yo mokonzi wa biso Yesu Kristu mokonzi yoka biso mawa mokonzi Yesu Kristu ya solo bato mingi o mokili bayebi yo te bazali na bosembo te basusu bakolingana te kasi bakoyinana ezali bongo ozambi mbala mingi tozalaki batemoin bayo basolo te Kristu yoka biso mawa omiso mangondo mosantu Maria omiso mabasanto banso omiso mabandeko tondimi te tosali mabe ya solo mokonzi Yesu tokumisaki yo semo na monoko topesaki yo mitema te mokonzi yoka biso mawa tata mosantu yoka losambola biso longola mposa ya mabe yo mitema ya biso mpo ya libonza ya mwana wa yo Yesu Kristo limbisa biso mabe tosali bwaka masuma biso mai bozindo obosana mango libela mpe otinda elimo santu azala omitema ya biso tokobondela bongo nkombo ya Yesu Kristo na mei mokonzi wa biso obileko biso seko Yesu Kristo azali okati ya biso lokola azalaki okati ya bapostolo nsima ya nseko ya ye elongo na ye tobondela tata wa likolo tosambela mpo ya eklesia mobimba ezwa lelo nguya ya sika mpo te ekoba mosala mwa kristu na mpiko tosambela mpo ya bakristu bakuli batisimo obutu ya pasika lokola kristu azali kotinda bango basalisa baninga na esengo omitema tosambela mpo ya mangomba maomoneri ya biso boyokani mpe boboto bozala ontei ya bandeko bonso babanga mpe te komilakisa bakristu basolo tosambela mpo ya bato bazali koniokwama batikala penepene na kristu oyo asekwi balembe te kasi nguya ya kristu elendisa bango mitema tosambela bandeko sika moko moko wabonzela nzambe sambo ya ye ose ya motema tokanisa bandeko ya biso bawei na ntina te nzambe apemisa milimo ya bango na boboto tokanisa bandeko ya biso bazali na bokono nguya ya nzambe emonono na kati na bango alendisa bango mpe
alendisa mabota mabango. To sambela poya mabota manso ma omoneri abiso. Nantina te bomoko boko kakozala mpe moko moko abiso azala temwa ya matea ma Yesu Kristo oyo alingite tozala bana baeba solo solo. Tokanisa bande wabiso bazali kosepela mokolo mabango ya mbotama. Tikate Nzambe apesa bango mai bazali na mposa na yango pote bakoka kosalela ye malamu to sambela. Po ya biso bonson to sangani awa. Toyamba Kristu oyo azali kotinda biso. Tosala musala mwaye lokola bapostolo basolo. To sambela. To sambela. E Nzambe Tata, oyo kalo sambo la bana bayo. Tondisa biso na bakabo ma elimo santo ayo. Toyamba Kristu mosekwisi wa biso bileko biso seko. Amen. To bonzela Nzambe mabota mabiso. To bonzela Nzambe baninga babiso. To bonzela Nzambe makambo mabiso mai mazali kotungisa bomoi bwa biso. Nzambe oyo azali Nzambe ya nguya pe ya ngolu. Asalate makambo maso mana, mabota mabiso mana, mpe mitema mia biso, mizala na esengo, mizala na boboto, pe bomoko bokola. Toko tondo yo mokonzi wabikelamo biso Nzambe opesi biso mampa maye toko bonzela yo. Mauti na bilanga pena mosala mwabato. Mako merabiso limpa lia bomoi. Toko tondo Nzambe obile kubinso seko. Toko tondo yo mokonzi wa bikela mobinso Nzambe opesi biso vino eye toko bonzela yo. Euti na mbuma ya nzete mpe na mosala mwa bato. Ekomela biso limeli lya libiki. Toko tondo Nzambe obileko binso seko. Bandeko bosambela mpote Nzambe wa bokasi bonso andima libonzala ya biso banso. E mokonzi oyamba na bolamu mabonza mabana bayo na boyambi mpe na batisi motokomi ba Kristo osalisa biso toyingela yo esengo ya lobiko. Toko bonde la bongo nkombo ya Yesu Kristo na mei mokonzi wa biso obileko binso seko. Mokonzi azala bino totombola mitema epai ya Nzambe. Totondo mokonzi Nzambe wa biso solo mokonzi ebongise bongo tokumisa yo tango nyonso
wana mosala mo abiso pe libiki li abiso kasi mikolomi ebo kumisi bole kana ino mpambate babomi Kristo pasika ya biso ami pesi lokola libonza mpo ya ye biso bana ba mwinda tokozwa bomoi bwalobiko mpe tokoyingela obokonzi bwa likolo Kristo awei asilisi liwale ya biso asekwi biso banso tosekwi elongo na ye yango wana omokili mobimba bato batondi na esengo ya pasika bakosepela banzelu banso ba likolo bakoyembela nkembo ya yo bakoloba ntango nyonso yo mosantu yo mosantu yo mosantu yo mokonzi nzambe wa molongo likolo na nse bitondi na nkembo ya yo hozana o likolo nkembo na kulu ya koya okongo ya mokonzi hozana. Solo mokonzi, yozali mosantu, yolisi bali ya mosantu bonso, yango wana tokobondela yo. Santisa mabonza mae, eli mosantu akitela mango, makomela biso, nzoto na makilama mokonzi wa biso Yesu Kristo. Mokolo bakangaki ye, amipesi, pe andimiko yo kampasi, akamati limpa. A tondio, a bukileango, a pesi baiko libaye, a lobi. Kamatani, boli a yango bino banso, eye zali nzoto yangai, na kokaba yango po ya bino. Esilisi bango kolia akamati mpenkeni atondi yo lisusu apesi baiko libaye alobi kamatani bomele yango bino banso eye ezali nkeni ya makilama ngai makilama bondeko bwasika mpe bwaseko makosopana mpo ya bino mpepo ya bato banso na ntina te bozwa bolimbisi bwa masumu bosalaka boye mpo ya kokanisa ngai. Mokonzi Yesu tokoyamba solo. Owe, osekwi, okosonga na nkembo. E mokonzi nzambe tokokanisa liwa mpese kwa ya mwana wayo. Tokobonzela yo bilei biko pesa bomo ibalo biko. Tokotondo yo zambe obengi biso awa mpoya kukumisa yo. Tokobondela yo. E kukula biso nzoto na makilama Kristo. E limo santo asangisa biso. Tokomase moto moko. Mokonzi, kanisa eklesa ya yo epalangani onse mobimba. Okolisa bolingo bwa yo mitema ya bana ba yo. Kanisa papa wa biso François na episcopo wa biso Vincent na banganga nzambe banso. O kanisa mpe bandeko wa biso bawei. Bazalaki na elike ya kosekwa. O kanisa ba ebanso batiki nseye. O yamba bango mboka yo, ba mona elongi ya yo. To kobondela yo, o yokela biso banso mawa. O yamba biso bomo ibwa seko. Elongo na ngondo mo Santo Maria, mo boti wa nzambe. Elongo na Santo Yosefu, mo longa niwai. Elongo na baposolo pe na basantu bayo banso, bazalaka bandeko bayo awa onse, bongo tokumisa mpe tokembela yo, na Yesu Kristo mwana wa yo abolingo. Mpo ya Kristo elongo na ye mpe nkombo ya ye, tokopesa lokumu mpe nkembo na yo tata wa bokasi bonso, ozali na elimo santo nzambe moko obileko binso seko. Lokola mobiki si ate ipe atindi biso, toko iko zonge la malo balagisa ki biso, tata wa biso,
ozali olikolo bato bakumisa kombo yayi bandima bokonzi bwayi po elingi yo basala yango nse lokola bakosalaka olikolo pesa biso lelo bilei bya mokolo na mokolo limbisa mabema biso lokola biso tokolimbisaka baninga salisa biso tondima masenga ya te mpe obikisa biso mabe tokobondela yo mokonzi obikisa biso mabe manso opesa mikolo mia biso boboto na lisalisili yangolo ya yo toboya masumu seko mpe makambo makoyela biso te tozala na elike ya koyoka esengo yo olakelaki biso mpe tomona mokolo yesu kristo mokonzi wa biso akozonga mokonzi yesu kristo olobaki na baposolo te nakotikela bino boboto nakopesa bino boboto bwa ngai otala masumu mabiso te kasi tala boyambi bwa eklesia ya yo pesa yango boboto mpe komisa yango libota lioko yo ozali mokonzi obileko biso seko boboto bwa mokonzi bozala na bino banso bandeko bisika bozali lokola kristo alobi na baposolo boboto na bino biso mpe totombela na boboto bwa kristo mpona kokundola maye toyoki na maye matali boboto pesa esengo na ndeko ntango ozali kopesa yo boboto kolisa boyambi bwa ye mpe lendisa boyambi bwa ye mpe tinda ndeko akende epai ya baninga komeme boboto bwa kristo mpe kotia bomoko na kati ya libota na kati ya komisio na kati ya omoneri oyo nyonso ezali na nzela ya boboto te ezali oyo ezali kosala te tozala batoma na ndenge na biso mwa mpata ya nzambe okolongola masumu mabato oyokela ya biso mawa mwa mpata ya nzambe okolongola masumu mabato oyokela ya biso mawa mwa mpata ya nzambe esengo na bato mokonzi akobianga olipatela ye tala mwa mpata ya nzambe tala oyo akolongolaka masumu mabato mokonzi ngai nde nani te oyingela o ndako ya ngai loba se liloba lioko molimo mwa ngai mokobika
tosambela lisusu. E Nzambe wa bokasi bonso, awa toleli lisusu limpati lya Pasika, komunyo esangisi biso na Kristo. Totikala na ye motema moko, mpoto koma lokola ye. Toko bonde la bongo kombo ya Yesu Kristo na mei mokonzo wa biso, obile ko biso seko. Amen. Mwa mayebisi, tokoba kolanda mayebisi mazali koleka na nzela ya sekretaria ya omoneri to na nzela ya Caritas. Soki mutu ayebi te numero na ye ezali na kati ya groupe ya Caritas te, ayebisa bandeko ya Caritas to abenga Papa Edgar, sekretaria ya omoneri. Bandeko, nazaina esengo ya koyebisa bino te makambo mingi ya bino bazali kosala ezali kosepelisa motema mwa Nzambe mpe ezali kosepelisa biso. Mpamba te na monique ba initiative ya losambo ezali ko koba na ba groupe to na ba commission. Merci mpe longonia na ba ebanso bazali kosala makasi pona kosambela, kosambela mpo ya omoneri, kosambela mpo ya mabota, kosambela mpo ya bandeko ba ebazali na mikakatano ndenge na ndenge. Boko ba kosambela pamba te bomoi bwa biso bozali na maboko manzambe. Nzambe yende mutu asimbi fongola oyo akoki ko demare moteur ya vina biso pe oyo akoki ko kata moteur ya vina biso. Nyonso oyo tokoki kosala ezali entre guillemets se pamba. Tosengeli komi bonza na Nzambe oyo akopesa biso maeto zaye na posa na yango lolenge ye moko alingi. Donc pote tozo yango tosengi te biso baso tokoba na losambo. Merci pona oyo bozali kosala pe courage bokende liboso na kosenga na baye bazali na ino na ba distraction ya ndenge na ndenge bako ka ko rejoindre baye bazali ko mibonza pona kosambela Nzambe wa bango oyo azali solution ya baposa na biso nyonso. Nalingi natondo botondi bandeko banso bazali kosala te mosala ya omoneri e continuer kokende liboso atako tozali kosangana lisusu te physiquement esika moko, kasi boyeba te misala ya omoneri ezali kosalema mpe ezali na bandeko baye bazali komibonza bazali kotika makambo mabango mpona kosala te misala ya omoneri ekontinue ekoba kosalema na ndenge ya malamu. Na nzela wana toko tondo botondi baso elongo bandeko ya commission ya communication sociale na mosala kitoko bazali kokoba osala bango nde bazali kosala te tokoka kolanda misa bisika tozali, misa ya omoneri bisika tozali. Merci pe longonia bokoba pe bokende liboso. Tozali pe kotondo bandeko ya finance mpona mosala bazali kokoba kosala. Tozali kotondo pe bandeko ya Caritas po ya mosala bazali kosala. Na bino banso na lisungili ya bino ndenge na ndenge bino baye bozali kokoba kosunga omoneri na mosolo to na ba conseil ndenge na ndenge. Merci. To koba kokanisa
kokanisela bandeko babiso bazali na bokono mingi mingi ndeko babiso mama Brigitte Eteli na ndeko babiso mama Liliane Molongani wa papa Engambe Nzambe akoba kosunga bandeko babiso wana pe ko lendisa boyambi bwa mabota mabango bae bazali na mituna ndenge na ndenge banga kobenga biso te soki etali ngai bobenga ngai soki etali sekretaria bobenga soki etali ba mama katolik bobenga to ba komisyon nyos ba president bazali disponible pona koyanola na mituna mia bino. Merci na souci na bino pona bo koli kokolisa omoneri ya biso. Mokonzi azala bino azala bino Nzambe obokasi boso abenisa bino okombo ya tata pe ya mwana pe ya elimo santo. Amen. Misa esili bokendera boboto, alleluia, alleluia. Tokoto nzambe, alleluia, alleluia, alleluia. Na bino banso na tombeli. Poso elamu. Merci pareillement. Pe bon confinement. Pareillement, merci. Fumu Yesu yandi vuluzilanda yandi vuluzi. Fumu Yesu yandi vuluzilanda yandi vuluzi papangi landa lande landa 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 yandi vuluzi papangi landa lande landa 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 yandi vuluzi yandi vuluzi anda landa yandi vuluzi anzalanda yandi vuluzi bapangi landa lande nda landa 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 yandi vuluzi bapangi landa lande landa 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 yandi vuluzi bapangi landa lande landa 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 yandi vuluzi.